Merci mingi Papa André, merci mingi pe na ba ndeko nyonso ya Radio Planète Béré. Topesi bino mbote mingi na opportunité oyo nzamba pesi biso ya koyeba kokutana pe kosangana ka lisusu na mokolo lelo. Ezali esengo mingi koyeba kokutana toujours na bana na Nzambe et surtout na oetali mosala na Nzambe. Yango nde tokopambola lisusu Nzambe, tokokumisa lisusu Nzambe. Ndenge tosili kobanda mateya oyo tozali na yango le caractère du chrétien, tozali elongo na pasteur José Chitoko oyo tozali ko solara masolo o itali le caractère ya mwana na Nzambe, le lenge nini mwana na Nzambe asengeli kozala. Merci na bandeko nyonso bazali kolanda biso na mokolo lelo. Et puis Nzambe apambola pe ba oba kolanda biso na tango oyo ekosila koya na yango tokobanda liboso ko kumisa Nzambe ko remercier Nzambe pona nyonso oyo asali pona biso tokopambola ye pona opportunité oyo kozo tokumisi yo pe to sanjoli yo topesi yo merci na opportunité oyo tobeleli molimo na yo Nzambe ya bakotele mape ko se manifester lisu na kati na biso oyo nyonso ezali ya bokeseni oyo ezali ataka moyini na kati na ba onza to na ndenge tozali ko pamela ngo tozali ko détruire ngo na kombo Yesu Masia, to tatolike Nzambe azali Nzambe, to tatolike Yesu Masia azali mokonzi pe mosikoli ya bomoi na biso, yango na tolobi amen. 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 Avant que to kende to continue na masolo na biso, pasteur bandeko pe basili pe ko yoka yo, tika ite ba yoka yo na ma mbote to ndenge nini na mokola lelo. Linga mikata na nkolo na pesi bino mbote ngai pasteur José Chitoko. Nazali ko isengo pona mokola leo kozala suna bino to sola ni solo to bandaki to tande ngombe muri ko sunga biso pona to koba na maiko tozali ko sala o etali caractère du chrétien. Alors bandeko tozali donc to continuer deuxième partie troisième partie ko tutoloba na o etali quatrième partie ko tudresse ko rotoloba ezali na o etali le caractère du chrétien. Semaine passée to sola ki na o etali courage. To énumérer ba point ezali essentiel na kati na courage évidemment ezali sujet moko monene to ko toucher ba point sur tout mais nous avons touché quand même l'essentiel ya ba point et bien na ba exemple to pesa ki na moko la lelo pasteur to ezali ko continuer siko na point nini yambo ke to kende po ba ndeko na biso ba yo ka pe ba comprendre pe lisusu lisolo o to ezali ko sola et loko nini to bengi caractère c'est quoi le caractère en principe caractère ya moto ezali résumé le lenge ya moto a réagisaka habituellement ndenge nini a réagisaka na liboso ya ba situation na tango likambo kwei na tango ba motion na ye ezali touché yango wana nde tokokolo ba d'une manière générale au moins mutu mususu alingane bat kosala batu malamu bakolo bakaya mutu moko ali c'est une personne généreuse au moins mutu mususu alingokanga kanda limbisa likamono kite baba mutu ana li rancunier et le lenge to réagisaka face na ba problème est kabiso d'une manière habituelle. Réaction moko oizaka habituellement comme c'est cause à l'aspect suprême comme je dis mais ngai na registre botelo ko nesalinga et surprendre yo moko mais tolo ba na ndenge moko habituel ya ko réagir devant la situation. Ok, donc ndenge aussi ko yoka caractère ezali donc manière ya moto le ndenge moto ali ko agir habituellement devant ba situation le ndenge na longi to sola ki na otali courage to baki na ba sorte ba caractère nous avons pointé également courage o to zaki moi tango mokia ko so na yango c'est même passé bongo lelo oyo to lingi to kota na point mososo point oyo ezali pe soso important point ya mokola lelo na éviter parce que ko pesa biso lisusu sujet ba caractère nini toto ba trait de caractère nini o esengeli o to ko so na mokolo ya lelo la fois passée le ko la toloba ki to solola ki na ba ndeko na kanisi to introduisa ki déjà o to koloba lelo toloba ki to koloba na tina ya honnêteté na intégrité o ezali mama na likambo omoni biso to ali bana na Nzambe esengeli bo Nzambe emonisama na kati na biso bo Nzambe wana ekomonisama na makamuleti ba honnêteté ba intégrité ba sincérité lo mwana na Nzambe tango temi liboso bato ozali koloba bato bazali kotala yo tango ozali kozwa ba décision ozali kozwa ba engagement esengeli ba ko kisa yango ezana makambo ebele oye esengeli te biso bana na Nzambe
ozala nango tolanda kaka na ndenge nzambe akosunga biso totala nini tokoloba lelo. Ok, alors donc lelo tozali kosona oyo etali honnêteté na intégrité ezali ba caractère ya motuya penza na kati na etonga na nzambe tokotalaka yango na ndenge tozali kokende. Alors pona yango pasteur José, est-ce que eloko nini toki koloba, qu'est-ce qu'on peut appeler comme honnêteté ou bien intégrité? Bon, commençons d'abord par l'honnêteté. C'est quoi en fait? Honnêteté eli motoyo avivaka na kati ya vérité. Ok. Oyo eli koloba vérité, oyo asupportaka vérité, oyo adefendaka vérité, oyo atelemi na kati na vérité. Ata ye aza na mabe, mais ayebi kondima yango te na sali mabe pe na kanda te azali kondima yango avec toute sincérité à motema. Donc mutoyo alinga kotelema na kati na vérité. Ye wana tokoloba azali honnête. Alors ndenge nini makomi ko ba exemple boni na kati na Biblia par exemple ko ni collecte biso makambo o itali honnêteté. Tokoki kotanga na Jean tokotanga na mokanda ya Jean 8 verset 50 à 59. Jean 8, tokotanga donc verset 50 ti na 59. Nazali ko zongi la suna bande ko pona ko yebisa bango que tozali ko sona o itali honnêteté o itali na bana na nzambe surtout na mosana nzambe na itonga na nzambe na nyonso oyo caractère ya mwana nzambe sengeli kozana yango ezala na libanda to ezala na kati to na ndako to na libanda lolenge ni to sengeli ko tambola sujet ya motuya honnêteté lelo natangi. Je ne cherche pas ma gloire. Et la n'est un qui la cherche et qui juge. En vérité, je vous le dis, si quelqu'un garde ma parole, il ne verra jamais la mort. Maintenant, lui dire les Juifs, nous savons que tu as un démon. Abraham est mort, les prophètes aussi. Et tu dis, si quelqu'un garde ma parole, il ne verra jamais la mort. Es-tu plus grand que notre père Abraham, qui est mort? Les prophètes aussi sont morts. Qui prétends-tu être? Jésus répondit, si je me glorifie moi-même, ma gloire n'est rien. C'est mon Père qui me glorifie, lui que vous dites être votre Dieu et que vous ne connaissez pas. Pour moi, je le connais, et si je disais que je ne le connais pas, je serais semblable à vous, un menteur. Mais je le connais et je garde sa parole. Abraham, votre père, a tressailli de joie à l'idée de ce qu'il verrait mon jour. Il l'a vu et il s'est réjoui. Les Juifs lui dirent, tu n'as pas encore 50 ans et tu as vu Abraham? Jésus lui dit, en vérité, je vous le dis, avant qu'Abraham fût, je suis. Là-dessus, il prit des pierres pour jeter contre lui, mais Jésus se cacha et il sortit du temple. Amen. Amen. Tozali komona Jésus a télemi la vérité. Oyebi ko reconnaître d'abord oyo yo zali ezali maman elkambo ya sincérité. Bato ebele bazali na problème na ndenge ya bomuto na bango a reconnaître andima nano oyo ya zali. Alata masque te. Yesu azoloba ye oyo ya zali. Alobi bino kutu bozo loba boye metala ngai na yebi nzambo boza kokumisa nzambe na bino boyebi kutu ta ngaso na bino yebi te na koza pe lokola bino ayebi si bango vérité ta ko loba vérité oza na besoin te que batu bandima yo problème na yo ce que za vérité otelemi la vérité okoloba vérité pe otikala na vérité bana nzambe mingi baza ko bayebisi likambo ya bakisi likambo na lolenge na ye pona a faire croire bato likambo na lere kotambola allez et comme atina po moko na nzela et comme déformé mutuna bato abakisi forme na ye likambo ezalaki A plus B na soki comme A plus B plus C plus D. Donc vérité ezali suspect parce que babakisi makambo oyo bakotelema na solo koloba oyo ezali authentique oyo esengeli ezala d'abord ebandi na bomoto na yo moko avant nanu
ekende na nini ebandi na kati na yo moko ozala na courage ya koreconnaître oyo yo ozali. Donc bosolo eza na kati na yo. Et bosolo ne bandaka honnêteté bandaka d'abord envers soi-même. Bien sûr, yo moko d'abord. Soki yo moko déjà oza honnête envers yo moko te oyebi ke omoni nenga na vandi awo naza moto lokuta. Okosaka, mais le fait que vous reconnaître quelque part oza déjà honnête envers toi-même. N'est-ce pas comprendre nenga. Oyebi ke naza na défaut songolo parce qu'il est reconnu ba moko zongi la sima pourquoi na kosaki muto mutabani ko regretter. Déjà ezali signe moko ya honnêteté envers soi-même. Oyebi ke oza muto tomboka ka mingi. Mais les oza ko reconnaître ngo oyebi na kosala effort comment me débarrasser de ça. Oza déjà honnête. Donc, mais le fait d'abord oza ko reconnaître la défaillance katinayo. Ezali déjà pas ya munene oyo tokolo bake muto azali honnête. Kozala honnête nous bate forcément kozala mutu moko asala ka mabete. Ko reconnaître d'abord bon moto na yo. Ko longola masque. Oyebi tango zo mitala na tala otalo bi ah ngayeyo. Ndenge nazalaka wa nazalaka ne lumbu moko apota ne longi o reconnaître yango. Obimi tango balobi ke ah tala mutaka ne lumbu apota na longi bi ezangai bona boy ondimi yango sans qu'on se défendre. Olukate ko embellir isika babe ezali kondima ya solo ezali ndenge bolobi wana ezali ete wana baza koloba ezali ngai le muta sabani ko se reconnaître pour wana na ba défaut oyo musukutu batu ba ebité abandi ko accepter yango ezali déjà pas munene pana mutu ana kenna honnêteté. Ezali eloko ya mutu ya olobi eloko moko ya mutu ya awa pasteur olobi que esenge na biso to longola masque pour na koloba ke en tout cas soki totali lelo oyo pe lelo na mokila lelo oyo bana na nzambe mingi na biso basali pe lisusu tolati ba masque belé pour na libanda to lelo ndenge mususu mais tango bato bazali te to bandi ko agir pe ndenge mususu tozali na deux façons ya ko agir liboso na bato to na libanda to na église pe na libanda ezali eloko moko compliqué. Omoni likambo ya masque so telobi to kota likambo ya masque na kanisi to kota ni satongo sa awa. Omoni bato ebele tala to lata ba masque na église wana. To yaka na église bato na ba masque. Non, tango muta koti kaka na porte église abandi ki bosanto bandi wana. L'era silisi l'era bimi ki bosanto yo fatiki na église. Ya bimi azongeli ndenga zalaka kaka. Ozomona. Et sika zo kende azali ko na identité mususu na église azana di identité mususu makambo yo ewuti wapi oyebi liboso biso basali esengeli tote ya bandimi vérité. Exactement. Il faut encourager à côté la vérité. Il faut côté la vérité, c'est ça justement. Attends que bato bandimité balingité mais yote la vérité pour yangonde et pour libérer bato. Dans le résultat oyo to ana ngone église. Bato bazako se retrouver te. Okomona bato ba tolo bandenge nini. Bato bazali ko comprendre mais te kozala chrétien ezali nini exactement. Omona muta ate muta bongolo bote masikate muto aumela na etonga. Azoye bate pona nini aza chrétien, ya zomona ke aza chrétien pona atandaka baban na toya ensemble c'est pas le Jésus. Voilà, ya zomona ke yango wana. Or bomo na ye moko ezana ya transformer te. Et akaka azali ko garder comme nini ko se garder comme s'appelle ça yemoko donc ou bien comme bomba contenir voilà azali ko se contenir na likambo moko boye bato ba ngate awa il faut nazala keba aussi longtemps bato ba yebite ke nazala kaboye identité na chrétien ezali honnêteté ezalité. Je préfère encore mon dimi oyo ala kisingai lolinga azali po wana moya kusonga ezali
yango wana kutu tomonaka mpe mbala mingi pasteur nazo mwa exemple moko kaka moke ntango na kati na etonga na nzambe bato bazali koteya to mosali na nzambe azali koteya soki ateyi likambo moko mpenza songolo likambo moko ya verité mpenza ya bomoi ya moto moko okoyoka bato balobi o abwakelaki ngai pasteur abwakelaki ngai pasteur abwakelaki ngai est ce que ezali kobwakela to molimo na nzambe nde bimisi likambo oza nango normalement molimo na nzambe abimisaka bien sûr mais tokoko olongola te ke eza na bato mwana yango wana tolobi ke esengeli moni ntango toza ba vérité il faut totikala na vérité omoni ndenge awa toyawa tozoloba likambo ya honnête te biso moko fo mpe totala honnête exact na oyo toza koloba pa eza mpe na bato bayaka mpenza liboso ayeli te asali te ya mpona moto songolo mpona moto songolo si bien sûr ezali mpe mais déjà na cadre oyo que déjà oza koteya donc normalement moto azoteya mwana nzambe atelemi alobi wana ezali malamu te moteyi ntango azali kosala mosala nzambe eli suppose nzambe atindi ye tala yesu azali kosala mosala baye batelemeli ye babandi kotia ye makelele kotungisa ye ya telemi kaka na verité alobi soki nakosi nakokoma lokola bino soki nalobi nayebi ye te nakokoma lokola bino nga nayebi ye nazali kosala mosala na ye atelemi na kati ya verité abi soki moto donc talaka baka te liloba azoloba alobi na bango abi soki moto agarde maloba na ngai akokufa te bango abi tieleka makambo nini tato azoloba abi Abraham akufa ba prophète bakufa yo ozali nani polo ba yerite soki moto agarde maloba na yo akokufa akomona kufa te ozomona vérité wana nde yesu aza kobimisa ngo mpona biso tosi tomesana ngo toyebi yesu tozo comprendre mais mpona bato wana ezalaki lokola mama na likambo mais tala yesu atelemi azali koloba lokola ezali vérité alobi yango ozomona ndeso basali bato bateyi mama likambo ya epa na biso tolakisa bato oyo eloko nini esengeli basala omoni nde toza liboso na flatterie na séduction na intimidation na manipulation ezali kosunga te nde esika bato nyonso bazali kokufa ntango oye na calcul na liboso olobi ke voilà soki nateyi boye bato ebele bakokima alors mpona bakima te il faut na caresser bango bavanda baumela na kati ya ndako ya nzambe tala suite tala résultat to anongo lelo na baeglise eli résultat moko malamu te amen donc ezali biso mpe esengeli toteya mpenza liloba na nzambe ndenge esengeli opo ete vraiment que qualité oyo ya honnêteté evanda na kati na bandimi mpenza na biso surtout alors honnêteté sikoyo pasteur nakanisi tokoki koloba honnêteté esengeli ese manifester na vie ya moto na badomaine nyonso to ya moto honnêteté eli eloko yali conforme na honneur moral eli qualité ya oyo yali conforme na honneur na moral donc kosala makambo moko ya bien elingo loba te ke moto akosala mabe te na insister mais lere asali mabe a reconnaître mpe a se repentir abi nasali mabe azali koreconnaître donc oyo moto azoluka eloko nyonso ezali na honneur non soki nasali oyo boye ezali ndenge mais il faut ezala toujours vérité kosala yango mpona kosepelisa bato te po vérité kotekala kaka vérité ezali tout ce qui est fidèle na ba obligation na ba engagement na loba nano na ba obligation na ba engagement donc quand on est na kati na famille mon ba obligation ya papa et nini ba engagement na ye ezali nini ba obligation ya bana ya nini ba engagement ya bana ezali nini na église ba obligation ya ba pasteur ezali nini ba engagement na bango ba obligation ya bandimi ya nini ba engagement na bango omoni l'air mutu ayebi honorer ba obligation na ye na kanisa toloba ka déjà d'une manière anticipée na l'air tolobela ki la fois passée toloba ki sur église primitive ndenge bazalaki ko grandir ne bazalaki ko croître bazalaki nini l'utilisaki mo bazalaki appliqué et puis bazalaki commettre consistant na ba prière na bango ozo komona donc mutu oyo ayebi ko tenir ba obligation na ye parce que
oyo ndenge nzambe abengi biso awa nzambe abengi biso toza kotravailler na royaume siko na kati na royaume toza na baobligation epuis toza na baengagement makambo esengeli tokokisa mutu na mutu esengeli akokisa ya ye mutu na mutu ifo ate baengagement na ye akokisa yango ozo comprendre lere mutu aza kotenir baobligation baengagement na ye ezali mutu moko bakoba mutu aka honnête soki alobi likambo na ye kaka ndenge alobi wana akorespecte yango akohonore yango akokosa te soki alobi ondo mutu soki alobi ko bato babi te yakosaka te yaka ndenge alobi wana pourquoi ata ezali contre ye akoloba yango akoloba likambo te kaka parce que eza en faveur na ye aza kolakisa mais lelo on assiste à quoi on assiste na comment dire mayele mabe ruse mayele mabe kotiti na église tozali kolobela sur honnêteté yango nazali koloba mayele mabe kotiti na église omona bato bayokani penza pona net safera Ananias bayokani abi tokosala boye pona boye na kati na etonga na nzambe yana ba exemple mususu soko opesi yango telema yebani bakoyebaki ovise mutu tolingi kovise mutu awa te nakanisi ekosunga te oza comprendre mutu aye alobi likambo kutu aza nango te naza na eloko songolo naza na eloko ngai moko na assistant na vandi penda na kiti boye motei azali koteya azoloba ngai ndenge nalia awa naza na eloko boye ngabi na Congo toza na basali ya nzambe bazali na eloko ya boye mutu oyo aza na besoin vraiment asungama mais nyonso wana ezalaka solo te omoni sikoyo de l'autre côté mutu akokoza obligation par rapport au yamote à lobby alors que moté a une ruse mutu a annulé engagement na ye non il faut que j'honore mes engagements mutu pas na sunga ministère na tunga musala nzambe alors que mutu aza ko loba musala nzambe aye nango na ruse eko sunga te ne peut se comprendre eko sunga te et yango to amona lo bana mingi ya nzambe balembi bana nzambe balembi pour na ninte honnêteté mon frère honnêteté ezali lisusu te soki bazali lelo kobenga basali na nzambe baaventurier ezali te mpona ezali likambo ya honnêteté lero bato bazomona susu basali ya nzambe te bazomona ba homme d'affaires bien sûr église tokora nango mpe neti business mpona bato eza royaume makambo ya royaume makambo mbongo mpe ezali na kati église tokoboya yango te parce que même l'église primitive il y a que problème d'argent te yango donc sikoyo elingo loba te ke tokotisa ruse parce que omoni mbongo eyali source ya mabe nyonso to ozomona sikoyo lere mbongo ekoti na makambo nzambe tozala prudent mpona te ma crédibilité ya basali na nzambe ebebi mpona makambo ya honnêteté ya honnêteté toza kogarde so bavaleur morale te omona na kati na église bato nyonso babi ke kingandi abimaka na kingandi oyo kuna asalaka boye eyebani eza makambo ya kobomba ekomi nango normal donc mutu moko te azali conserver ma valeur morale. Au moins, on a évité mais il y a des gens qui soutiennent, qui disent que il y a un bateau batté à Kabazoloba, Bossala o na lobby, mais Bolanda on salate. En tout cas, Bible lobby ne wanate. Na yoka muta lobby ne wana liboso na ngate, mais batu balobaka wana koko salama na église parce qu'il y a les qualités, il y a les conforme na honneur et puis na morale. Donc il faut morale et ça na kat église to lingono ba tant que ko salama kambu ya molimo ya bonzambe et ko influencer morale. Exactement. Et ko influencer morale parce que tant les 10 commandements partir à l'émotion spirituelle. Oh, aime ton Dieu, tu ne partage le bosso. Oh, nous c'est la nation.
elle est morale. Et l'ingolo bâti le col est moral, c'est quoi yo? Ah bon, to comme va être céleste, ou tout ce qui est moral, ça ne concerne pas. Wane ezali enseignement, il y a le kuta. Donc, maman, il y a likambo, il y a honnêteté, et ezali très important. Bah, il y a les qualités de ce qui est fait en respectant les engagements pris sans tromperie. Total, il y a Psaume 51, verset 8. Psaume 51, verset 8, tu as dit que cela toujours n'a pas été le caractère du chrétien, le caractère du chrétien, il y a moins dans Zambé, et important, na bomo inaye ko za nakat nanda ko Nzambe to na libanda, ezali eloko ya motuya. Psaume 51, verset 8. Wabi, mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Alléluia. Nzamba ni te vérité. Pour nous tam sabiso. Ezala donc o evandi na motema na biso. Trompérité. Nzamba ni to tambola na kati na vérité. La vérité peut y avoir et quoi franchir. Mais ce que Bible lobby, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Tant qu'on a la vérité, la vérité, il y a Yesu Masia. Vous allez comprendre. Et puis, vérité, il y a bon moto. Bien sûr. Le lenge na yo. O yezande ngoza na kati. O yeba. Et donc, o tambu samanango. Na kati na solo. C'est-à-dire, kozala honnête. Na engagement na yo. Na oyo ozali koloba. Okoki kozala na maloba mi balete. Likambo eleka kiboy mobandi koluka ndenge ya kozwa raison olio lo bandika ndenge soki na lobi boye akokanisa boye na kokana na bon na ko négliger yango na ndenge boye ekoleka nango déjà l'air horizon na ndenge wana eli mawa mingi ozomona pe okotika na ndenge wana 5 oyeba ezaka tena makambo minene eza surtout na makambo mike. Il y a makambo mike. Il y a un de ça qui est bon na kosaka muke et osala le mokote. Donc honnêteté ezali about koloba côté le manakati na solo. Honnêteté na pesa exemple. Na zali kosala business. Na kendaka kosomba biloko na Dubai. Na somba ka biloko ngo na Dubai na somi yango eza na valeur ya 10 livres. Soki na teki yango na ba frais de transport na tout, hein? Soki na teki yango na 30 livres déjà na sali bénéfice. Par rapport à ndenge na kendeki. Mais au moins na mutu eloko asomi ya 10 livres. Azolinga sala ba bénéfice moko exorbitant. Asomi eloko 10 livres alinga gagner 20 fois. Nous voyons ces choses-là dans le monde. Ce qu'on t'a dit, valeur, il y a les téléphones, il y a portable, il y a mobile. Il y a, comment vous appelez ça? iPhone. Et il y a la 5 et la 6. Valeur, il y a ok. Mais t'as la nègre, parce que quand on parle de la publicité, il y a une valeur. Bazako yiba batu moko na bako yiba batu na ndenge moko ko sakana te pa na téléphone wana bazako te donc penda na au-dessus ya valeur na ba ya valeur ya ba appareil wana et biso pe bana Nzambe to koma ko sala ndenge wana tant to bana Nzambe to zala le koso ya bénéfice te ne Nzambe ko pambola biso batu mingi to za ko mi pambola biso moko et puis to lobi Nzambe pamboli ngai et que peut pas être. Oh, il y a Nzambe wumela. Il y a wana mingi oyo to zora mingi kala mingi tepe et si là. Oh moni to van na kati honnêteté. Nous va comme honnêteté. Na itonga. Pasteur Azana pasteur, j'ai vu ça. J'étais indigné. Pasteur titulaire Azatala na kabakate ya Mercedes. Adjoint na ye atambolaka na makolo na bis abi Mercedes azana ba voiture mususu et puis mutu azoganga alobi ke Nzamba apamboli non oui
mais est juste. Soki nzamba pamboli yo, bato bazali na ndinga na yo, bakopamba yo comme mais yo bénédiction nini ezana yo moko, ozana ba mapangu, ozana ba bilamba, ozana soki ndenge nini tout autour de toi. Personne, tout le monde ne t'a pas monté kaka yo moko. Balobi na cadre wana mingi balobaka balobi o bandeko boyika kaka mpiko nzamba kosala honnêteté ezali te place wana honnêteté ezali te ntango ezali te nyonso bozosala efuta ezali te mpo bato mingi bakanisaka no ngai nazosala na nga nzambe akomona nzambe ako yo okotosa nzambe nzambe akotikalaka jamais kotosa yo esengeli otosa liloba nzambe ndenge ezali kokomama omoni donc esengeli toluka bagame moko exorbitant te il faut ezala modéré ezala ndenge esengeli oyebi ntango bible ezoloba na biso a bible eza kolakisa biso makambo ebele bible lobi na biso lobi soki odefisi mutu oyebi ke afutaka ako pay back osala eloko te mais lero déficit mutu oyo oyebi ka afutaka te nyongo osali quelque chose eningi oloba nini nous devons être honnêtes. Nous devons être honnêtes. Toluka baguer. Parce que tant que tu vas dire que luka baguer, yango muto comme yabiso, musika na nzambe. Et sika malhonnêteté, ezokota na musala ya nzambe ezali bien te. Au moins na mutu aza même malhonnête envers sa femme. Papa abomelaka mama yebi salaire ya papa te. Bozo vivre ndenge ni. Boza na ebite bomo kwa ngweza ndenge ni. Yo mobali mama ayebi salaire na ote. Mama pe tango aji mbongo bafuta bana etali papa te wana yaye. Umwana pena mama be yo vana na mbongo na yo ngai na oyo angai pe. Ale mutu na kisangala na ye. Mutu mutu na ndenge na ye donc batongo déjà na ndako bazali séparés. Alors ceux qui déjà yo moté oza na position wana na makambo etali gain et vous la passer pour la décision oyo Pierre azwaka Pierre atala le bitete et malamte bolu kabat bolu kabat ba s'occuper na biso to continuer la parole na matière amonaki esika makambo mbongo ninga memba bango. Ouais, parce que l'amour de l'argent c'est la racine de tout le monde. Amonaki yango esengeli te yo mobali muto responsable muto liboso o mona be eloko yo ekokotisa lokuta na kati na biso parce que lelo muto na kisangala na ye o kuna na kisangala ne lokuta ekokota o ya vie avec sa mninga te oyo bafuti ye 500 ayete bafuti na 200 déjà na l'air na kati na ndako déjà bozali ko vivre ndenge wana ezali maman na likambo honnêteté pe ezali toujours na cadre wana tolo bana na cadre wana pe ka rapport au bénéfice pour moko ya motuya na cadre wana oyo ezala ki tant so mona bon mbambongo oyo ba pesa ka tout ça bana tout ça là moi ça qui otonga ndako sans que mbala yeba et ba que moi ça za honnêteté d'abord bazali bazaba marié oui babalana oui déjà baza ko vivre na kata honnêteté exact mutu na mutu asali kamune na ndenge na ye comment bino bobalani bokomi mutu moko mais côté wana mutu na makamune oyo azosala makamune na ndenge na ye oyo kuna azosala makamune na ndenge na ye wana lupangu ya madame oyo kuna lupangu ya papa ali sikolo boko vivre ndenge ne boko vivre na lupangu nani c'est ça. Il faut que nous ayons l'air bali mwasi. Mentalité ya kalawana longola. Bible lobi na biso nini? Babi muto ya lingaka mwasi na yete azadi nyete. Babi foto linga mwasi ndenge Christ alingaki église. Qu'est-ce que Christ, comment Christ a aimé l'église? A sanctifié.
Donc comme on va faute, moi c'est nos bombes, moi c'est Christ nous garde la bombe à Kabiso. Moi c'est il faut respecter le mobile. Voilà la zoya. Nabila nous balle. D'abord, qu'est-ce que Christ a fait? Il nous a sanctifiés. Donc ce qu'on a dit que tu te rends aux alaka mouyibi, aux alaka numba, aux alaka boye, on a bien la vérité. Mais on a évité que Christ a bongola longola makamu soana. Donc malgré le fait que nous avons andima biso, sanctifié biso. Akufeli biso. Pe apesi o nyo silaki ya apesi biso. On a l'air comment ça taille mon bali. Mon bali a beau. Mon bali a gâté. C'est alors on va le c'est comme ça que l'église s'est donnée à Christ. Mais tout le monde, qu'est-ce que Christ a fait pour nous? On a tout ça n'a rien fait pour nous. Alors, moi, si l'air a beau, avec une solution, il y a des choses qu'on peut dire, on va nous battre. Il faut y aller, ça nous bat. Mbonga ba ne plaki yango yo bona bo soki yo maso ba no sala ngo ata papa ya mutaya mabe o bona ka o kama encore mususu ayepe salaire esi yo pe aya présenter pa yebi ke moi sinanga abombela likambo ta zo la qualité yepa ko yana boko mona ndenge harmonie sinote boko za lokola ba ajami bale ya KGB na ya sia na katanda bande ko tozali ko wana kati na masolo oyo toujours na itali intégrité honnêteté tozali na kati na honnêteté likambo toke na yango na to sisa proverbe 20 wana na verset 17 proverbe 20 verset 17 on na biso. Le pain du mensonge est doux à l'homme. Et plus tard, sa bouche est remplie de gravier. Alléluia. Makomiza matata. Lipa ya lukuta. Osolia ozo kango bien. Na sima nango ekomi mabanga. Ekomi mabanga. Ekobote la yo mabanga ekobota yo moko banelo bake ndenge nini nga te balobi pe wana ezalaki na ndenge nozwaki yango biloko wana mbongo osombelaki yango yaki mbongo ozwaki ndenge nini oganyaka ngo d'une manière honnête ou bien okosaki ou bien oyibaki ou bien osaki baintérêt moko ya oluka koganye baintérêt ya ebele nalo banano nzamba sunga nzamba sunga biso to samusala na bien ezana mouvement moko na nandaki ba documentaire na Channel 4 ya na africain o baza ko vivre poto bazo tekela konoteka ba pareil na Kinshasa ila mabete je ne suis pas contre ça. Je ne suis pas contre ça. Je ne suis pas contre ça. Mais soyons honnêtes. Mais sont bien pareils aux salades. Mais n'a qu'à que là, nous en Afrique. Et ça, honnêteté. Il y a moi que nous sommes à que nous débrier. Et ça, honnêteté. Tous à la cellulaire, tous à business. Nous allons contre un côté. Na bois kaka, na lubi kaka. Na bête moi cette place où na. Tous à la honnête na nyonso ali ko sala. Na nyonso. Et il est très important. Pas bana nzambe pe belé bakene. Na accuser mutute. Oh ya ko inanga te na fundi mutute. Na lubi kaka. Oui, je sais pourquoi j'ai dit ça. Tous à la peine honnête. Tant on déjà dans la passe, parce qu'il y a un documentaire, la Channel 4. Babilo kwana, ebiloko déjà, eli, awa na poto, babilo koko, te kabali susute. Il faut ekende na bakina nini bademba na casse. Ali ba détourner ngo destination Afrique. Na bamboka musu ya Afrique.
souffrir na ngote yo ke ka ko meki temps pourvu qu'il est là le reste il va se débrouiller mais mutuana o ebindenga ga azo gagner vie na été ya bato bana na passe na Afrique toujours tu so na passe allez na Afrique on est ba poubelle belé ya ba pareil wana et tous ala honnête balobi mapa ya lokuta ezali malamu na ino na munoko ekokomelo mabanga mokole sali ebitango zola buma libele kaka moko eza na kati ya bilo rolia ebinenge saka mingai na molaka mabe bosuko to mapa mosali polia ke ko mabanga na kanso ko bwa ka mbala moko oko sando ko bimis oko chama na munoko bimisa nyoso to ekozala lem trop tard to koma na niveau wana te tozala honnête même na ba faire et surtout na makambo mbongo toyeba ndenge ya ko gérer musala ya nzambe honnêtement musala nzambe ezali te pona o voama oyena musala nzambe bit na yo o voama te non bit na yo ezango na te pona o voama na musala nzambe toye kosalela nzambe d'abord pona tolingi ye pona tolingi ye likambo ya liboso yango wana nyonso to baza koyena lobo te il faut kana fa yango wana te soko oye na matalité wana okotikala oza honnête te parce que okoluka bipai nyonso tu obenda bato mbongo okotikalaka jamais kozala honnête tala ntina lelo oyo tozomonaka baprofesie ya lokuta ebele akobaki le prophétie mpo yo otelema oloba balobeli ngai tala basakoli bayebisi biso boye ale mbongo botinda 100 mpo tozokende na retraite ale yo wana obani kotinda ok maloba donc baprophétie ebimaki ezalaki juste mpona ko na bitu moko boye ya kobimisa yo mbongo omoni epai tozali baverse moko prépare verse na jour mpenza oyo na kobendela ngo verse voilà verse préparé molimo na nzambe esoli na yo yo telemi kaka olobi ndenge nikobimisa biloko wana il faut totika eyali mosala nzambe tosala mosala nzambe ndenge esengeli totali na proverbe 21 verset 6 la 21 verset 6 va dire la chose les trésors acquis par une langue mensongère sont une vanité fugitive et l'avant-cœur de la mort. Alléluia. La banéline. Des trésors acquis par une langue mensongère sont une vanité fugitive et l'avant-coureur de la mort. Alléluia. Non. Oyo. Ozui. Na lokuta. Babia vanité moko fugitive. Okomona pona o contenir yango. C'est un problème. Et yaka lokuta sur lokuta. Et lokuta za rapema. Rapema usala na te. Okomena pema. Oti parce que tellement au constitue au constitue. Allez na suka webine ko ya contradiction. Mon Bible ba combien on a différentes personnes. Ba combien on peut à différentes époques. Contradiction exacte. Pourquoi? Point idée à l'occulté zalité. Mutu mokote ayawa dans le but ya azwa. L'air ouye na lokuta. Obando kosa. Obando lokuta eko comme le kilo. Eko un peu maman. Eko comme le kilo siko obosa na makambo. Ba bosa na ka vérité te. Vérité ça va moko. Ça moko. Ata préfère lokuta oko bosa na maloba. Okobosana mon frère okobosana ata batu bavandi kaka essaye bani pas yo ta lobi que non ba numéro bavanda bango ya na problème te l'équité mon frère ozonga l'équité ezali bokole okoma mabanga na munoko na yo ezali munoko okoma mabanga na munoko na yo vérité ekosunga yo ekosunga musala nzambe koleka okozala tranquille pe okosavorango lifuta na yo te panzabe na esengo pe na kimia okomitungisa ta ke okende koluka bage moko ya mbangu ata osombi mapango kama kimia ekozala te
lokola ezaki eloko ya ozwaki na ndenge ya mabe oyebi likambo ya liboso okokoma soupçonné obano soupçonné bato nyonso baza tout autour na otali pasteur adjoint oyo ye mpe azokana kaka azwa place oyo okomi na basoupçon partout kimi ezali te kokanisa bato makambo mabe ndenge nakendeki kuna makambo nde balobaki kuna parce que yo moto bandi lokola mayele mabe se kote epa na yo obandi okanisa bato nyonso baza lokola yo mais soki ozosala likambo selon la vérité kimia parce que oye kimia ekotaka nzambe mpo oyebi ke akobundela okosino te bongo pasteur olobi eloko moko ya motuya nakanisi to nalingaki nazwa exemple moko lisusu na sling un jour mondimi moko azalaki kosola na ngai omoni moto akei kosomba biloko akei asombi eloko azalaki na 5 livres apesi 5 livres asombi eloko soki ya 2-3 livres boye normalement faut bazongisela ye 3 livres 2 livres mais moto oyo ya nini azongiseli ye 7 livres ya azwi mbongo atali boye abi oyo ezali pamboli na ngai atamboli abimi akei mais comme avant abimaki azongi atali abi moko nanga ezalaki 5 livres oyo wana apesi nga ezalaki 7 livres donc abakisi nga mbongo oyo eza yanga te azongi ayebisi moto na bi kamata mbongo oyo opesaki nga na likolo opesaki nga dili abi te napesaki ko dili te napesaki ko 5 livres obakisi nga oyo kamata mbongo na yo moto oyo indien oyo atelema azotala ndeko azobima ti ntango ndeko abimi na porte ye moko elekeli ye sikoyo ndeko oyo azotuna bi me pastor sikoyo na kade nonga soki nazwaki na nga mbongo na nke na ngai mpo nayibi na nga te bapesi nga kopesa est-ce que naza honnête to naza honnête te omoni ke na ngonga wana eza na sujet moko ya motuya honnêteté ezali koloba eloko ndenge ezali ndenge outi koloba vérité mpo koloba vérité moto apesi yo autant oyebi te napesaki yo autant yo nde obakiseli nga zwa oyo soki akendeki azongisaki mbongo wana te wana asalaki mabe tomoni te ebandeli ye akosamaki na ebandeli réaction na salle on a retard et on a bêté eza mabete mais eux est essentiel aye ozongisa wana eza important donc akoki ko regretter te eza likamoko il faut ayo kanango fier azala na esengo 5 livres ezali pamba na yebi bato moto mosusu ake na banque ko retirer yaki 400 livres ake a retirer 400 livres ba pese mbongo ba tient enveloppe il y a tant na été tu une enveloppe abimaki il fallait samba asal bacha ya 100 livres a fond l'enveloppe à côté sur 400 livres à côté 400 livres mususu amunika 400 livres parce que nenga samba bacha 100 livres il fallait tirer 300 livres à comprendre que muta banque sala ki erreur banque 100 livres azongi aki abengi caissière wana na pembe na ki ndibu alobi na lobi na wuti kozala wa na kaniso sali faute sali erreur pesi ngai mbongo akoleka abindenge ni nabi ko retirer 400 livres pesi ngai mbongo na ki na dépasser 100 livres mais là toujours na 400 livres c'est que ça dit faute bien seulement na bien abimisi 100 livres on a ça tchaka on a pemeli apesa on a moswana commis na papier commis thank you donc à ce que le moyen pour à risquer wana on dit koza na msala yo sala ozoye bateke yo kila yo mais ndeko atika la pauvre femme bakolongola na salaire na ye après akoza ba problème mais bakolongola na salaire na ye moi ekoyebana bongo siko parce na kato maloba te nini témoignage mosusu na zwaki na ndeko moko na kati na itonga mokolo mosusu akei na cash machine akei na cash machine tango akomi na cash machine kokoma azomisa carte na ya moni mbongo ezobima mbongo ezobima wana soki 30 livres comme ça et puis azwi atali na gauche atali na droite moto aza te abendi mbongo abimisi yango asimbi yango na maboko alobi natali na gauche natali na droite namoni eloko te namoni moto te moto pete aye koloba ote nabosaki kozwa mbongo nakosaki carte moto moko te
allez nazuka mbongo bana binga bi autant mususu nzamba linga na le ka awo na zo lipopoli na et nazuka mbongo akei nango nenga yemo ka lobi na somi nango biloko na somi nango biloko c'est quoi ça ko tunanga lobi pasteur c'est quoi bonga na sali mabe po muntu na moni na yeti na yenga moko na ko la tombeli alors c'est quoi na ndeko ndengo wana pasteur to lo banani phase en bon wana que nous sommes sur la banque ya cash machine na banque ya cash machine après ça bango na na mukolo oyo yango ebimaki voilà ça vous tuya et c'est ça le melanga na ye na cash point na ye na ko benda délivrer na bendu délivrer l'air na zui carte na busanimbo justement côté l'air na tamboli avant na comme la voiture oui la disait que na zongi na moni mutu wana lebinanga obosa na kimongo no mais azomi musa na poche asa zo quelqu'un na zongi na poche obosa na kimongo mais j'étais pas loin azo komona nga exact ko soni abi azomi musa na poche na ye mais au fait à to côté situation ndengwana nzambe akopambola yo lolenge wana te ila mbonga batu nzambe akopambola te na lolenge wana nzambe le akopambola yo okoyeba ke nzambe apamboli yo pe ozala ndenge wana te po kozala na kimia amen Proverbe 21 verset 3 Proverbe 21 verset 3 bandoko na kati radio Planète Béré nabino bozali kolanda biso tozali kofambola nzambe pona mokolo lelo tozali kosola na o itali ba caractère ya mwana na nzambe le caractère du chrétien et particulièrement aujourd'hui nous parlons de l'honnêteté. La pratique de la justice et de l'équité, voilà ce que l'Éternel préfère au sacrifice. La pratique de la justice. La pratique de la justice et de l'équité. Voilà ce que l'Éternel préfère au sacrifice. Oui, Batou, tout ça a facilité. Il y a un peu de sacrifice. Mais toi, la facilité, il y a un peu de justice. Batou facilement, pendant 30 jours, pendant une semaine, pendant 3 jours. Mais pratique la justice, il y a le banzambe. Tout ça la juste. Na o to ali ko sala. Parce que nzambe, mutako ko nzambe azate. Nazali koloba na etonga babi muto azali ko sa ndeng babi na biso na foi. Or sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit qu'il existe d'abord. Croit que Dieu existe. Qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Celui qui s'approche, donc nous avons la foi en mouvement, pour s'approcher. Maman il doit croire que Dieu existe. Au moment ce qui na bazong selinga mbongo ya plus. La talibo na moni nzambe na zongi simbala moko pas na moni ye pas ya zomo na ngatele mazotalanga na zongi si miloko na zomo nete moyen te donc na zo croire en existence na été to croire en existence ya nzambe kaka l'air toi a besoin mais l'air tout ça la mabe to croire en existence parce que ce que tu as croire en existence dans l'air tout ça mabe to tika. Parce que je crois, donc, nous devons chercher la honnête. Donc, la pratique de la justice et de l'équité. Et l'équipe à sacrifice, la honnête, qu'on pratique parole et Nzambé, et elle est très importante. Donc, nous devons être honnêtes, nous avons obligation d'abisso. Na ba engagement na biso na ba attitude na biso na style ya life to aller vivre to longola ba masque au mona passer chitoko yewana akaniski le fait alati kazaka na cravate yango mutezo komisa yo pasteur non yango te mutezo salanga pasteur
parce que nalati cravate, nalati costume ya kitoko, nalati montre ya kitoko, nalati sapato ya kitoko, na utambula na voiture ya kitoko, yango te mutu sala kinga na pasteur. Pa l'air nzamba benga, pe l'air mususu na yake na biloko nyuso wana te. Mais ya benga kinga pasteur. Ba ornement wana yango te mutu nyuso pasteur. Pana bato bazo kanisa, pana comme pasteur, il faut azala la boye, il faut azala boye. Yango te bato basi ba BBC bazali ko kosa ba oyo ba BBC na nte. Pas mutu azala mutu abiso nsto BBC. Donc comme tout le monde est comme ça, reproche les alités. Il faut bato ba différent bazala pona bato musu bazala ba reproche. Comme ça eko sunga bango pe pona batika mabe. La ndengete ya condamnation. La ndenge toujours pona musala ngo ya musala nzambe za ya mutute. Eza ya nzambe. Il faut to lingana, il faut linga ke muninga tika mabe. Ko linga teke muninga kufa na mabe. Ce qui toza koloba, ezolo ya condamnation ta. Nous ne sommes pas là en train de condamner. Tous allons dénoncer mabe pona mutoyo azali touché atika. Pour nzamba lingi ndenge wana te. Pona to avancer to kende la liboso. Ok. Donc tu sais que mona honnêteté évidemment na kati na etonga na nzambe na mosala na nzambe na ba obligation na ba engagement ne surtout ya nzambe honnêteté na kati na libala na kati na ndako na famille tout ça ezali malamu ezali honnêteté na yebi ke ezali pe na ba point mususu to kozonga na soki nzamba pesi biso tango pour pe en tant que parent ko zala honnête envers l'enfant bana pe que bana pe bazala pe honnête envers ba parents tout ça ça dépend il y a éducation ni tozali ko pesa na bana biso tango nyoso tout kasi pasteur to soki to ko kende na yebi ke tango na biso si ko kende toza au moins juste na 1 ou 2 minutes tiral na biso est-ce que to ko kende rapidement na moi par exemple moko boye quelconque o yo mususu na kat na bible par exemple et la kisi biso que moto boye azaki honnête na likambo na ye asali makambo na ye ndenge esengeli pe na suka pe azeli futi na ye tokoki ko annoncer yango kwa temps etika limuke oyo tokotala la fois prochaine totanga na 1 Thessalonique 2 1 Thessaloniciens chapitre 2 verset 3 Vous allez toujours consoler na etali honnêteté moko ya ba caractère ya le chrétien na moko la lelo ezali loko to zana mo lelo na yebi ke to komi pratiquement na suka penza ya 2 verset 3 amen barbi car notre prédication ne repose ni sur l'erreur ni sur des motifs impurs ni sur la fraude. Oh, fraude des alliés contraire, il y a honnêteté. Car notre prédication ne repose ni sur l'erreur, ni sur des motifs impurs, ni sur la fraude. Oyo, toko développer ngo malasima protéine. Nous saluons l'endame de l'Alikosala, elle est d'abord spirituelle. Tout ça qu'on dit l'endame est spirituel. Tout ça qu'on dit dans le royaume est spirituel. Et ça mais tout ça au moins mais règne dans le déjà. Tout ça on va parler dans le mais règne au royaume il y a Nzambé, il a déjà naissé. Mais toujours ça la makamoko spirituel dans un monde physique, dans un corps physique. Papa tu m'as dit donc on a nesino comme tabi asi azui déjà côté na lola do makamoko italiete ezali mbeba munene parce que makamoko italaki yote ya mbele lero kota ki na lola nzamba longoli yo parce que c'est ça oya l'essentiel so kwa tiki yo na c'est na mokilo yo c'est koza na makamoko ya kokokisa donc tokotala oyo mbalasima na limite na kota na likamoko na kotika ngo pesa na esengeli to expliquer on ndenge donc tokobandela awa next time totala babi notre prédication ne repose ni sur l'erreur ni sur les motifs impurs ni sur la fraude ils abongote
Amen, amen, amen. Bandeko ndenge touti koloba tosilisi na liloba oyo na 1 Thessaloniciens chapitre 2 verset 3 ezali koloba na biso ni sur des motifs impurs ni sur la fraude. Voilà le komoko ya mutuya. Wana to parce que ça texte mulai. Ça texte mulai. Wana to zika ni verset moko. To kitana senyo to kitana se ndeto na kwesiti pour comprendre que wana nzambe devoir na tâche monene. Tozali na devoir pe na tâche monene bandeko pona bato ba yebina nzambe te. Pona bato ba yebina nzambe te. Alors to sukisi awa bandeko na kati ya radio Planète Béré. Topesi merci mingi na bandeko nyonso oyo basili kolanda biso. Topesani rendez-vous mokolo ya lundi lisusu ndenge nzamba kosunga biso na ngolu na ye toyeba kokutana mpe kosolisi na oyo etali toujours le caractère de station pour continuer na débat oyo tolobi te nani tosilisi te toza sikoyo na point oyo etali honnêteté. Nous allons continuer aussi avec intégrité pour voir un peu oyo point oyo etekali mosusu na kosala nzambe ayeba kopambola bino. Merci mingi na papa André, merci mingi na équipe mobimba ya Planète ya radio Planète Béré. Merci mingi na pasteur José liloba ya suka balinga mikate na nkolo na pesi bino mbote pe na sengi nzambe apambola bino oyo balandi liloba oyo pe ayeba kopesa biso nyonso bwania mpona toyeba pe kokommunike na baoyo zwi ntango ya koyoka biso na mokolo alotetika nzambe apambola bino makasi na commune Somasika. Merci mingi maloba mboka yo papa André.